Salutations à vous tous, shalom, shalom, tous les enfants de Dieu, le peuple du Seigneur, les amoureux de la musique chrétienne, bienvenue. Et mbote nabino soba l'andignon sur la émission Bolinga Espère Dialogue avec moi, Josué Bolowa. Bienvenue dans votre site de savoir www.congodialogue.com que dirige la grande dame Francine Ngembe de la Belgique. Hein? Merci naba attention, merci naba SMS, appel, merci naba WhatsApp nabino o bozolinga toujours comme la kabiso ko peut apporter ba correction, ba compliment, tout ça vraiment nesengona yango. Alors aujourd'hui, nous sommes encore là en Afrique du Sud, spécialement dans la ville Otebeng Observatory. J'ai voulu recevoir pour vous artistes, musiciennes, tout droit na Cape Town, on a visité biso. Merci na email image au alingi côté le boko na niveau technique. Merci à vous Isaac Mabakalandu. Merci aussi à vous na LKM hein? Lorraine Yangwana. Voilà, je vais aller juste rapidement à recevoir invité Nangalelo na combo à la sœur la charmante Irène Bouchiri. Bienvenue ma sœur. Merci beaucoup. Ça va hein? Ça va bien par la grâce de Dieu. Oui, bien. Aembaka, c'est la sœur Irène Aembaka. On dit matin Aembaka. Asamelo Moko, n'est-ce pas? Voilà. Sœur Irène. Yamboba to ba découvrir ko Yembaka. Ko somelo ko mukeka kapela. OK. Nyoso yangai ekosanjola. Mokondi oyandi mali waponangai. Mon héros est digne de louange. Je sais pourquoi je l'adore en genoux. Merci. On en voit. On dirait ça Ange Gabriel, on dirait ça Ange Michael. Bon, ça va guérir, anyway, merci pour votre temps, la sœur Irène. Naba téléspectateur bazolanda biso boloyo penzo piko lisuso wapi auti wapi na mungongo kitoko boy. La sœur Irène Bouchiri. Ozanani outi wapi. Merci beaucoup Papa Bolowa pour la question. Naza sœur Irène, la plupart des personnes babenganga sœur Irène Bouchiri. Bas kombo nanga sœur Irène. Na uti Cape Town, na yeko visiter bandeko nanga na kat na Joburg. Donc c'est ça. Sœur Irène musicien chrétien, n'est-ce pas? Yeah. Oza chrétien musicien to musicien chrétien. Nazali premièrement chrétienne et puis naza musicienne. Donc c'est ça. Pour là on va chercher absolument en confusion. Moi je suis artiste musicien chrétien, moi le bitinga naza chrétien musicien. Hein, groupe ya Emile boyebi kaninga za zape sujet sur le développement. Oza liboso chrétien d'abord et puis oza artiste musicien. Dis-nous un peu quoi dans le monde de la musique on dit. Dans le monde de la musique na kota tangu yeso bisinga ke ça c'est mon temps. Donc na mi côté là qui té ngai moko mais na kota ki tangu Jésus-Christ alobaki nanga ke ça c'est ton temps. Yango na kota ki. Et passion Koyemba, tu as découvert ça quand? Passion Koyemba na kobaki na bota makinango. Donc j'aime la musique. Na linga la musique na façon moko na ebité na ko na ebindenga ko ya kolobati. But I love the music. Donc na lingango mingi et ben tango nzambe ayeko mona temps na ekoki ndaye ko tchanga na kati ya liné yango bandeko pour que na salela lisusu. Sœur Irène Bouchiri, vous venez très loin, Nanzambeango, aux Adabono de nouveau, aux appels sous servante de l'Éternel, Nakatsa et Tonga Nanzambe. Vous évoluez comment? Aux ana carrière, aux évoluez dans la carrière solo, tous en a Katia groupe et église. Non, naza ko évoluer na Katia carrière solo nangai et puis naza pe na Katia groupe et église et si kapé na Yembaka, donc c'est ça. OK, l'église ninouana? Na Emmanuel Church na Cape Town, pas pasteur Israël Kande. Aux États-Unis, maintenant là tous on a pasteur Nesta, de tous on a yoana. OK. Akeya ozonga pasteur Israël. Yes, azonga akenda azonga. OK, parce que Mikolo moi passe à soi qui aux États-Unis ba tika la boki ngunda kuna donc église koto etikena na mutu mususu. Pasteur Israël, que Dieu vous bénisse pour l'œuvre que vous êtes en train de bâtir dans les États-Unis et puis na Cape Town. Sœur Irène, qu'est-ce qui t'a motivé d'abord ya koyemba au côté na kati ya monde dans musique pour ça la carrière solo? Ya elo que motivanga tant on bandait comme on a il y avait des sœurs ba sœur mon nazara mon na bongo na ba groupe théâtral na nazaki na Congo alors nazaki mon na mutu mo asala ka théâtre bo muketi papa nzo yemba mutu mo azaki oyemba mon na azana émission mutu mo bo ce qu'on comprendre na bi Seigneur siko bon ba biso oyo nazana moi talent mokie ce qu'on a la place ni donc
na banda komituna ndenge nini na kobanda ndenge nini na kosala ntango naye komona lisusu baseur na nga mosusu ya groupe moko boye nayebaka na Congo. Si je me trompe pas, c'était à Sifi ou babilo mo bongo ezaki na quartier na biso to na mo banda koyemba yango ya kapé ko motiver nga lisusu makasi kolinga lisusu koyemba makasi parce que nayebaki ke vision ezalaki un jour ngape na okende liboso ka un jour ngape na oyeba na lokola bango. Donc c'est ça. C'est Irène, modèle no ezalaki nani parmi ba sœur oyo oyebi nzamba tombola bona mboka na biso Congo ba sape fierté à gospel to musique chrétienne na mboka Congo yo tango bande ko tala ozoloba ngape na inemba lokola intel et puis tu travailles comme qui? Na tango nazaki koyemba na banda no comprendre te modèle na ngezaki bango nyonso parce que j'aimais la musique. Et par après tant on a eu na bandu koyemba na comme remarquer voix nanga par rapport à voix nanga na par rapport ya ndenge na monela. Donc na comme vraiment ko sepela ming na Sœur Nadège. Il y a Sœur Nadège, il est vraiment vraiment modèle nanga et puis la Sœur Sandra Mboui. Donc bango mi balé. Oh ça le volo monter à moké d'abord ya Sœur Nadège et puis ça peut le moi moké ya Sœur Sandra Mboui. Je crois ba Orlando bisika bazali. Ah OK. Je me souviens de tout dans ma vie où tu m'as pris jusqu'ici. C'est par une mélodie que je dis merci. Adonai. Donc voilà, ça c'est pour Sœur Nadège. N'est-ce pas, c'est merveilleux. Francine Ngembe de la Belgique, un grand prêtre Pierre Mbongo, donc Ngombo, vous comprenez, au Cameroun, Sœur Nadège. Dans des Bongo, ils ont une sœur belle, à l'occurrence de la sœur Irène Bouchiri, aux alora modèle Nabango. Donc, il faut travailler sur ma casse pour s'inspirer par Nayo. Et dans les lots, nous sommes des gens qui nous font nous imbater, à l'occurrence de la sœur Nadège. Voilà, moi, je suis mouké, attends moi, capella mouké, comme la sœur Sandra Mbouy aussi. Akotele makokota makambo nangai, akotele makokota makambo nangai, akotele makokota bitumba nangai. Donc voilà. Isaac Mabakalando, et puis le gars venant Sandra ko, on a sabité liboso loko là vraiment Nadège. Hein? Que Dieu soit loué. Merci beaucoup. Donc ça ba modèle na yo lelo yo soki ozana kata monde de musique. Ozoko s'inspirer na bango, n'est-ce pas? Comment tu fais? Bandi pende nyo banda kere, ozana groupe na yo moko ou comment? Non, nous vraiment naza pende na groupe na nga moko te, compte tenu ya ba réalité ya mboka na biso libanda. Ndenge bo yebi, ndenge zo leka, ils a vraiment facilité quoi intégrer groupe moko boye, donc ya. Mais naza so na ngina beta na benga ba mo bandeko, na bandeko mususu naza na bonne église, ndena 5 sabango ndi to sala musana nzambe. Donc c'est ça. C'est Irène, est-ce que vous avez déjà un projet de réaliser un album sur le marché? Il y a l'album est déjà là. Beta maki ute obima donc le 5 mars awa il y a 2017 album est bimaki il y a c'est ça. Beta il peut concert na Titre album ezani ne pesa na combien de chansons? Titre album ezali consolateur ezali na 7 chansons. Tokoza ata moi kapela muke sous la collaboration ya l'église ya technique ya moka banzembo yo linga kamingi marka yo pena sur consolation. Ya ezali Telema Yahweh, Telema Papa, Telema Yahweh, Telema Papa. Pona likambo nange ezomela ezosenga yo telema e. O telema e. O telema papa. Oh. Donc voilà, c'est ça. Oh, voilà, Telema Yahweh, Telema Papa, c'est vraiment une prière. Aux autres Nzamba Telema Katalika Mbonayo. Dans l'album est déjà relâché depuis le 5 mars Yane Oyo. Et ça déjà sur le marché. Non, pour le moment, sur Balingi Bazwango, non, on a vraiment distribué vraiment ma cassité. Basiro Lingo Zongo, Okobenga email image, Ako Zongo Kunepanae. Yeah. Na Jobour email image, na Captain aussi va contacter. Il y a na Captain bo contacter FB Production, yende bozwa nene ba CD wana sikezali. Donc na Jobour et pas papa Isaac Mabaka, na Captain n'est pas FB Production.
Sœur Irène, bato bazolanda le côté dans le monde de la musique pour Tokoma presque Nasuka parce que nous voulons vous recevoir pour que l'album est déjà sur le marché et puis que les gens sachent qui est la sœur Irène Bouchiri. Hein, là, en passant, je salue Faustin Bouchiri, hein, producteur et manager et à maison F Bouchiri Production, right, hein, qui est bien sûr le mari de la sœur Irène Bouchiri. Selon toi, Tozo qui la musique chrétienne, qu'est-ce que tu as remarqué dans la carrière? C'est facile, les apétés, bitumbani, challenge, kutani nango, les loyo, ozo continue toujours. Il y a bitumbeza vraiment ma casse na oloba parce que tobimi pe belé hein, tobimi ebelé ndenge bible zoloba mokola suka. Ba makambo rozali belé ba yembi ba robima ba sal na nzambe donc makambo surtout bible lobaki tozo monango donc oyezali il y a important pour nous malgré ba challenge wana eza qui est aussi nzambe to simba est vraiment makasi parce qu'il y a aussi des faux ba côté belé quand ta musique peut ba faux ba côté yes oyeza ki batu mosusu yobino mo boyebi bazo yemba vraiment bazo pesa pena message te ndenge sengeli pat lokola monga na nzambe yo kolanda wana te yo fosa na nzambe lo lenge nzamba azo senga na biso donc to sala donc c'est un peu ça. Alors ba ne malembe mais alo ba bien, n'est-ce pas? Elle parle bien, malembe mais elle parle très bien. So Irène, je vais te relâcher. Votre mot de la fin, le message que tu peux envoyer au peuple du Seigneur, bah téléspectateurs, bah mourir musique chrétienne, bah mélomane, nyon so balinga se Irène à Cape Town, à Jobour, partout. Message nous copé ça, bah on peut un album na yo, bah rose, on peut nini, hein, tout ça, bah besoin de soutenir yo, puis pour bah contacter yo, bah au salandé. Il y a un petit message nanga la batunyo sur le monde entier et non seulement na Kati Afrique du Sud et non seulement na Cape Town ou bien à Joburg. Et non seulement na Pretoria ou Durban, mais na pesi message nanga na peuple de Dieu nyonso partout dans le monde. Esika bozali album na biso po bozwango so bobeti 00227 boche 74 32 82 530 wana bozwa album na biso soki bolingi bozwango lisusu fo bobenga 0027 pardon 0027 74 na bandeli 32 82 530 wana so bobengi à partir à Cape Town bozo album na biso soki pe bolingi bobengi maison email yango wana ezoleka ba écrit ekoleka na si wana bokomona na numéro ya email image donc bokoki pe kozwa album na biso na ba onyo so balingi ba soutenir biso donc so bobengi ba numéro wana bokozwa biso tokoyeba ndeni ya kosolola donc et voilà c'est ça. Vous a branché na Facebook je crois. Il y a naza branché na Facebook nanga ina koma Irène Bouchiri donc so bo cliquer wana bo mona mba moko nga wana robima donc c'est ça. Voilà, merci beaucoup la sœur Irène Bouchiri, une maman, une dame servante de l'Éternel azo tombola kitsa bokondi na nzela ya loyembo, ye pazo servir nzambe na nzela ya loyembo. Shuka bolandi conseil apesi pona ba musicien chrétien oyo lelo yo ba comme na bango libanda, ba mo beta pena libanda, ba mo beta pena libanda. Donc zo beta libanda, o beta libanda, donc zo beta pena libanda. Alors je profite de l'occasion pour dire merci pour dire. Voilà, vous avez suivi l'intervention de la sœur Irène. Nous sommes presque à la fin. Sœur Irène, merci beaucoup pour votre temps. Tout droit de Cape Town. Alors, il y a des passages en Afrique du Sud. Vous voulez passer un micro à Bolo, à Josué. Donc, le numéro n'a pas été très grand. Cohésité, benga biso to bisika bozali. Poto ebapé elo ni nzambate katina peuple de Dieu. Musicien, politicien, acteur, professeur, analyste politique. Tu veux que faire valoir dans Onzambati, auto message, vous en connaissance, vous en bien animé à petit écran. Nous serons là pour faire valoir votre produit et puis Toyo Kamongongo Nayo. Alors j'ai dit un grand merci à la grande dame Francine Gembe. Ça c'était la sœur Irène à niveau à gospel, niveau musique, Toyamba qui est pas kota masolango, azor s'inspirer pour Sanzambe, Konzinanzambe et Kende Liboso. Ce bolinga qui émission, vous le grand merci. Jusqu'à la fois prochaine, quant à moi je suis Boloa. Je vous dis merci, que le Seigneur vous bénisse.